ya lobi lokuta wechi akomaki kuna bato ya lamuka babengani ye lokuta ya Bokechu ngai babengani ngai te toswani mpona 500 euros ezalaki ndenge nini. Fabien a téléphoné ye Fabien alobi azokende kuna ngai nalobi ngai mpe nalingi kokende nde bomonaki reportage na ngai na Fabien na voiture ya Fabien. Félicitations ndeko na ngai toke kuna tokomi esika ya réunion bayambaki biso kitoko nakotaki na kati balobi lelo bakoloba te lobi nde bakoinvite presse kutu bayembi te ndenge nini toyebaki adresse oyo tolobi toza ba journaliste d'investigation comme bolobi lelo tokofilme te tokofilme pe te c'est tout à fait normal tokozela lobby na kote na kati tosololi na bato nyonso nakutaki na bango na kati. Serge Well azalaki na kati, Jean-Jacques Mbongani azalaki na kati, na ba milita na journaliste na ba journaliste bazalaki na kati, naza na kati bazalaki na réunion wana tozeli bango au moins 2 heures na bato nyonso ya lamuka soki babenganaki ngai nalingi kokota na kati te botuna Serge Welo bapose ngai ba question ozomona ndenge nini pouvoir ya papa Félix Tshisekedi na bandi ko expliquer to bandi ko causer na kati ya salle na réception na bar ba leader baza na kati boko tuna Jean-Jacques Mbongani soki babengana kingai comme des anamongo les rassois isinga babendi Bokechu bapesi ye 2000 euros. Na 2000 euros il fallait appeler ça 25%, c'est-à-dire 500. Mais na lena bopesa mongo Bokechu aboyi nde akiko sala video babengana ki wechi babengana ki ngai we te Bokechu pesa mongo na nga eza kope kotika la bala kope oyo comme neti makambo ya nini ya maisha parke ba musicien basali réunion 4 leaders bakoti babendi lar bakenango hawa makambo ya lar eza te yo ozwi lar Bokechu pesa ngai lar na ngai donc soit na oya Bokechu na ngai ezalaki comédie po Bokechu abenda lar. Alors yo mama Luisa Bagbo makambo yebite obande ko finga ngai Rwanda obimi tente Anik Maluka petite sœur na ngai nazokotela yo tozwa marché central obande awechi azalaka munoko oh petite sœur na ngai obimi batete likambo awe eza likambo ya chop chop to bendila Bokechu azwi la nyoso yango tozo arranger na ye nda tozoloko ta papier elenge ya Congo Glodidi Asika la mignonne hey la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kata mala ba papa bo se souci na bino lisusu te pona poso na bino to confectionner ba produits cosmétiques sur mesure. Donc poso pas na biso aza la solution na ye bo bangate. Donc maman utilise ba produit ya ba hydroquinone, ba javel, ba tube, ba sulfate au bangate. Dernière chance ya poso na yo eza na grâce beauté. Tout ça na ka ba produit naturel à base de fruits pour réparer ba poso. Ba papa bobo salate pour na ndefu to réparer ka pe ba bouton ya mandefu. Ba mama toza wana pour arranger poso, pour pesa uniformité, kolongola ba nduta kolongola ba tâche. Donc boya bozala bienvenue la grâce beauté. Si vous contacter biso facile. Donc pour la Facebook na biso grâce beauté cosmétique Paris. Sinon vous contactez na WhatsApp 0033 6 10 39 13 08 on ça au diagnostic Congo.
abonnez-vous, c'est notre chaîne Congo pour la Nation TV. Ben maman batata bandeko partout bozali bokota ebele. Bokota ebele. Anga ici prier wechi. Nasali direct oyo pour ya apporter quelques précisions. Ba maman batata bandeko bokota. Boyokaki Cyprien wechi aswadi. Na bokecho premier. Boyoki na ba video. Cyprien wechi. Babengani na conférence ya la muka. Ngai Cyprien wechi. Ngai Cyprien wechi ba mama batata bandeko. Pasi oyo na yo komona na kimukuli. Namoni batu babandi kokota. Papa Emmanuel Mpoyo. Karle Kaninda. Verdon. Batu bakoti directement. Carlos Google. Na ebilelo. Yoka lisapo. Oye ba mama batata bandeko. Pasi oyo. Dona okito. Pasi oyo. Na yeko mona na kimubange. Bokota. Pona pesa bino lisolo. To swani na bokechu pona nini. Affaire ya chop. Mama batata bandeko. Abana bete na bino lisolo. Bo partager. To swani affaire ya chop. Affaire ya l'art. Affaire à l'art. Musicien à côté de la caca musicien. A ko changer te. Même à son belle là. A ko changer te. Stratégie à musicien, il faut qu'on ko benda. Likonda. Baba tata bandeko. Papa Willy Mbouy Lukusa a vraiment sauvé le Congo. Wana deux fois te. Malgré les autres soignes ça ba taliban. Ba boy. Na mona ndeko nangai. Mais ça, même devant la mort, je répéterai toujours, Félix a sauvé le Congo. Même devant ba diriger à la Mouka na Lobaki Yango. Je n'ai pas dit parce que président Félix a pesa mbongo. Na Lobaki azalaki même président. Ye moko ayebane koyeba te soki akokoma président. Lere baye komona ke papa Cyprien wechi alobi likambo ya solo ba retirer signature. Lelo akomi président, batu bakomi kokanisa ke Cyprien wechi alobaki yango parce que président Félix azalaki président alobaki yango pour aza opportuniste abenda likonda. Non, je le dirai. Nazo stwani ça. Entourage ya papa Félix Tshisekedi. Babo elinga na kene otala ndeko na ngai. Cela ne veut pas dire que makambo na lobaki na Genève na koanga na yango. Même devant la pendaison, je dirais et je confirmerai parce que ngai Cyprien wechi nazalaka constant. Soki na lobi eloko. C'est après avoir pesé et sous-pesé. Nde eloko ebimi na monoko na ngai. Ba blague nyonso ona bimisa nazalaka na preuve. Totikana no Félix a sauvé Kongi na conférence na réunion à Muka. Papa Bokechu premier to swani na ye pona nini? Pona la. Musicien botika la musicien lingaka kolia ye moko yango nazotinda message pa ya papa Bokechu premier tindela ngai $500 euro nanga nazo senga €500 to swani pona €500
ezalaki ndenge nini ya lobi lokuta weche akomaki kuna bato ya lamuka babengani ye lokuta ya Bokechu ngai babengaki ngai te toswani mpo na 500 euros ezalaki ndenge nini Fabien na telefone ye Fabien alobi azokende kuna ngai nalobi ngai mpe nalingi kokende nde bomonaki reportage na ngai na Fabien na voiture ya Fabien félicitations ndeko na ngai toke kuna tokomi esika ya réunion bayambaki biso kitoko nakotaki na kati balobi lelo bakoloba te lobi nde bakoinvite presse kutu bayebi te ndenge nini toyebaki adresse oyo tolobi toza ba journaliste d'investigation comme bolobi lelo tokofilme te tokofilme pete c'est tout à fait normal tokozela lobby na kote na kati tosololi na bato nyonso nakutaki na bango na kati Serge Well azalaki na kati Jean-Jacques Mbungani azalaki na kati na ba milita na Sylvie journaliste na ba journaliste bazalaki na kati naza na kati bazalaki na réunion ana tozeli bango au moins 2 heures na bato nyonso ya lamuka soki babenganaki ngai nalingi kokota na kati te botuna Serge Welo bapose ngai ba question ozomona ndenge nini pouvoir ya papa Félix Tshisekedi na bandi ko expliquer to bandi ko causer na kati ya salle na réception na bar ba leader baza na kati boko tuna Jean-Jacques Mbungani soki babenganaki ngai te boko tuna Serge Welo soki babenganaki ngai te et puis tobimi libanda tosali ngai na Bokechu émission ensemble epai ya Fabien botala émission epai ya Fabien ngai na Bokechu toyambani on blaguait parce que Bokechu aza ana mongo ngai pe naza na mongo donc toza makila moko tokoswana te pe tokutana na ba réunion ya na mongo nga naza un vrai ana mongo kombo ya witch oko trouver yango na Équateur epai ya Batetela epai na biso na Manyema na Kisangani epai ya Balokele toza partout origine na biso ya les amis de Wechi eza na ba mongo nde bomonaka Bodwe Amba Wechi aza mongo aza na kombo ya Wechi wana eza kombo ya ba ana mongo ngai naza vrai ana mongo Bokechu ana mongo aucun jour tokoswana toza banoko to koswana neti boye toswani et puis toko arranger nde tobandaki ko blaguer na biso na émission ya Fabien et après Bokechu aye koyebisa ngai bon lelo bakobima na koswanisa yo comme ça na benda bango lar yo na makambo na yo ya Genève to seki na biso Bokechu alobi bon ngala lobi y a pas de problème hein? Soki obendi moi lar okopesa ngai 25% alobi likamboti nde lera bande koloba ngai na ye ko filmer batu bazalaki ko filmer aboni ngai attaquer ngai pe na chauffer po Bokechu abenda lar Bomoni kope ya Bokechu na Wechi nous sommes des anamongo lera swani singa babendi Bokechu bapesi ye 2000 euros na 2000 euros il fallait appeler ça ngai 25% c'est-à-dire 500 mais na lera bopesa mongo Bokechu aboyi nde akiko sala video ba benganaki Wechi ba benganaki ngai te Bokechu pesa mongo na nga eza kope kotika la ba kope oyo kama neti makambo ya nini ya Maisha Park ba musicien ba sali réunion 4 leaders ba koti ba bendilar ba kedango hawa makambo ya lar eza te yo ozuilar Bokechu pesa ngai lar na ngai
Donc soit na oya bokechu na ngai ezalaki comédie po bokechu abendala. Alors yo mama Lisa Bagbo makambo yebite obande kofinga ngai Rwandais obimi tente. Anik Maluka petite sœur na ngai nazo côté la yo tozwa marché central obande awechi asalaka munoko. Oh petite sœur na ngai obobimi batete. Likambo awe eza likambo ya chop chop. To bendi la bokechu azwi la nyoso. Yango tozo arrange na e. Comédie wana ezalaki nde comédie. Mais ngai nazo sala comédie te yande azo sala comédie. Abendi la. Combat ekomi ya balare, ce n'est pas bien comme ça bokechu, ce n'est pas bien. Tindela ngai lar na ngai. Bokechu tindela ngai lar na ngai. Finga ngai ndenge okosala likambo ya lar camarade azalaka te. Tindela ngai lar na ngai bokechu premier. Nazo kosate yo oza na Australie kuna. Nazo kosate tuna Jean-Jacques Mbongani soki ba bengane kingai. Tuna Serge Welo soki ba bengane kingai. Nazalaki na bango na kati ya sala. Serge Welo to développer na ye. Yo oza kuna na Australie po ya kokoma epai ozali oza au moins na 15 heures. Alors bato bazo yebisa bino makambo oyo elekaki nani abengane ya kingai. Bokechu apesa kombo ya mutu ya lamuka oyo abengane ya kingai na réunion. Bopesa kombo. Ngai na pesi bino témoin Jean-Jacques Mbongani, secrétaire extérieur ya lamuka, ministre des affaires étrangères ya lamuka, azalaki na carte. Serge Welo azalaki na carte. Na mutu apanda ko poser ngai ba question, représentant ya inverse ya MLC pe na répondre ya lobby au convaincre ngai. Botuna Sylvie Sly azalaki na carte. Otuna nani Fabien Koussanika tozalaki na kati pe tozalaki na émission epai na ye na bokechu premier. Bino bo kanisa kenga na zokosa makambo. Yinde akosi nani abengana kingai atanga kombo mutu moko te ya lamuka. D'ailleurs Papa Fayulu abaneki koyebisa ye tika wechi tika makambo wana. Pe Jaguar gar azalaki mutu ya makasi Jaguar likofi ya ngombe témoin aya lobi vie calme. Or ngai na bokechu tozalaki déjà na plan na biso nde nazo kende nazo loba likofi ya ngombe Jaguar alobi vie tika na bosimba yote oza vie na biso nde na yeko tika. Alors yo oza na Australie ozoyeba makambo oyo elekaki. Belgique et ça m'a belé à les amis de Witch. Les amis de Witch et ça Yaya ya MLC. MLC créé en 98. Les amis de Witch 90 publié au Moniteur 93. Ngaïne na yaki na idéologie à les amis banda lelo na retiré les amis de Kabila botika yango. Ngaïne na yaki na idéologie à les amis. Les amis de Jean-Pierre Bemba, botika yango. Les amis de Félix Tshisekedi, botika yango. Les amis de Mama Olive, botika yango. Les amis moutoyens na idéologie, les amis na Congo, ezanga. Nga ipe, na bandi na mouvement na ngai, na kombo na ngai. Ngai na zalaka derrière moutute. Bino nde boza derrière, ya Jean-Pierre Bemba, aye na mouvement na ye, MLC. Bino nde boza derrière. Moïse Katumbi, aye na eloko na ye, ensemble, bino de boza derrière, na musée, aye afdel, et puis peperde. Ngai na banda, na bandi, eloko na ngai na kombo na ngai. Les amis de Wechi, Congo mobimba bolandi ngai. Boyoka, à partir d'aujourd'hui, bo utiliser les sous-sous, comme les amis de Wechi. Les amis de. Nani ayaki na idéologie à la zambi. Nga na sa mobali. Vrai mobali. Vrai kambele. Et puis, nga na sa journaliste était, na sa patron
ba journalistes. J'ai géré les journalistes avec des salaires. 5 journalistes avec salaire, charges sociales payées ici en Europe. Ce qui voyez bakate. Allez, yo compagnie kuna, ok, ti, au lieu aux la même na Espagne, ok, ti Australie. Tu éviter, n'est pas comme qui na Australie, si c'est par nage ou quoi? Hein? Allez, tika makele de wana. Hein? Tika makele de wana. Australie. Est-ce que Australie est à poto? Biso to yaka awa na visa d'études. To tangi, to silisi, to bande ko sala. Nga na sa mutu ya pam te petit yoka yango. Na sa mutu ya pam te. Na sa vraiment bali. Mais je répète encore, ce n'est pas parce que Félix est président que makambo na lobby et ça ya lokuta. Félix a sauvé le Congo. Même devant la palme des autres, je dirais il a sauvé le Congo. Quand moi j'ai voyagé avec toute la famille royale pour la makambo ya Congo, je ne voyais personne. Même les Bokila, je ne voyais personne. Lorsque Louis Michel a Zokendeawa, a Bandi, Kinshasa, Rwanda, Burundi, Angola, Afrique du Sud, Conseil de sécurité. Moi, j'étais dans l'air avion. Et je ne voyais personne. Makambo na bande koyoka. Est-ce que bino boye biango? Il faut bosa la cache gentil. Soki ndeko na bino azakuna, bontuna, wechi ubandai wokende na bango, ubandai koyoka nini. C'est à partir ya babiloko na bandai komona. Et permettre ngai na loba Félix a sauvé le Congo parce qu'il y a un plan ya balkanisation ya Congo. Yango na zo yokana na yokana kapé na président Kabila te. Parce qu'il n'a pas image à publier pour informer les peuples congolais complot contre le Congo, ba pesa kangai moyete. Yango na so senga président Félix a pesa moyen na publier ba biloko nyo sur la bande ko filmer na conseil de sécurité oyo na bande ko mona mutu côté. Bana Belgique nyonso ba yebi. Et puis je ne partais pas seul. Na bande ko kende. Na bana na bino oyo na bande ko encadrer oyo ba sa bana na ngai. Alinia to bande ko kende na ye. Ayebi makambo ya kati. Alors, nasa mutu ya te boyo kangai. Félix a sauvé le Congo. To sukiwana. Parce que bino, bokomi komona batu nyonso pamba. Parce que bosa ebele, bo fingi, bokanisi ma fingi na bino, nte ekoya ko sauver Congo. Moi, je ne suis pas n'importe qui. J'ai voyagé avec les rois des Belges. Yo voyagé avec les rois des Belges. J'ai voyagé les pères, la fille, toute la famille royale. J'ai voyagé avec tous les ministres dans l'avion gouvernement. Nazalaki na kati ya équipe nationale des journalistes belges. Batu ya Congo bayebi, batu ya Belgique bayebi. Et puis na banaye ko kende ngai mon côté, na banaye ko zwa bana na bino na encadrer bango. Pe tokei. Donc je suis patron. Il y a des journalistes. Et puis, journaliste n'angaï, journaliste n'angaï, l'équipe journaliste nyonso ya Congo na français. Eric Ningwa l'équipe journaliste nyonso ya diaspora. Shuna Loponda l'équipe journaliste nyonso aza porte-parole ya musée juif de Belgique. Shuna Loponda. Véronique Rocha l'équipe nyonso. Victor Kalonda chargé ya communication Union européenne. Moi j'ai formé des gens et tout ça c'était mon argent personnel que j'investissais pour la banane pour token de liboso. Alors bino bolingi ko mona ngai netinani parce que na lobaka te que ce soit la dernière fois. Et puis na sengi bino botika kombo ya les amis de maman Olivier botika ngo bokopiaki witch. Les amis de Kabila botika yango bokopiaki witch. Les amis de Jean-Pierre Bemba, Botika Yango, Bokopiaki, Witch. Les amis de Katumbi, Botika, Bokopiaki, Witch. Les amis de Chibala, les amis de quoi? Les amis de Fachi, Botika, Ngai ndi na yaki na idéologie des amis. Donc nasa mobali, bino nyoso bolandi ngai, malgré que nasa na mongo te, mosala na bino ndeko finga ngai.
Bokechu 500 na ngai. Komba ekomi ala. Zongisa 500 na ngai yo nake kolala. Stop nini yo. Yo Gauthier osala nini na Congo yo. Oforma nani. Loba eloko yo osali. Eloko oyo ya kofinga kaka batu. Ofingi po oyebana. Biso tofinga ke mutu te na ye na kombo na ngai. Yo ye na kombo ya kofinga batu po batu bayeba yo. Ngai na yebi yo na parce ofinga ka Félix nde na yebi yo. Na yebi yo na côté négatif ya kofinga Félix. Ozo jendela derrière Félix. Ngai na yebi yo po la kofinga batu bayebi wechi pona boulot. Les amis de wechi. Wechi c'est kombo ya famille. Et il fallait otia kombo na yo fondation par exemple compagnie au Gauthier compagnie au bandi ko sala ba action na ba action na yo batu ba approuver yo. Moi j'ai non à Kinshasa soko ke na Kinshasa autour des amis de wechi batu nyoso bayebi j'ai non. Yo stop yo zadini bayebi yo la kofinga éducation nini ba para ba pesa kiyo na yebi ke ba pesa kiyo éducation ya bien ba mpiaka ya Australie nde ezo sala yo obanda kofinga Félix après tout a camarade na yo te. Félix est né dans grandi dans évolue dans président dans la richesse. Son père Etienne Tshisekedi à 30 ans il était déjà ministre. Baboti Félix et papa d'ailleurs na moyen. Félix aza mutu ya mpiaka te. Eza nde poto yo baye kosangisa batu nyonso. Mutu oyo soki azalaki wapi abandaki koanvie bana ya limete, abandaki koanvie bana ya Kombe, abandaki koanvie bana ya Mbiza. Azalaki même na occasion ya kodrage mwana ya Mbiza. Toye poto toye kosangisa kisoba lelo okomi koloba peut-être première fois o matina mesa kaka wana poto yango bomonaka chaque fois na zongisa leki na ngai na nzela mwalimu leta wana eza kombo munene ka militaire ya kikuti leta kombo ya tata na ye. Alors il doit se comporter na kombo wana parce que papa azalaki mutu ya malonga. Tika makelele wana yo na kombo il faut défendre kombo wana. Kolanda batu oyo baye kuzala pembeni na yo na kimokolo l'air yo baneko kende na classe na voiture na Mercedes. Zongela idéologie à père. Il y a voiture na Mercedes petit na ngai malimuleta tika bakelele wana osana kombo soki okena kikwit ka leta wana eza nani tata ya la biso pa kolanda ba compagnie soki auteki wapi akomaki na Australie abongisi ticket po ya koya poto atekali kuna mosala na ika kofinga po bayeba keba na witch na ye da idéologie ya des amis Congo mobimba balandi idéologie na et puis ngai naza journaliste c'était naza patron ya ba journaliste et j'en suis fier ba mama batata bandeko bonne nuit. Elengi ya Congo Glodidi Asika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kata